je dois quand même na diriger bino ndenge to ka kama mukole za ki eloko za ri eloko ya ri ta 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 Yo, comme d'un produit, ça n'a pas du tout ça. Kéla, au moins, il me trouve rien. Koutoungaï, tu peux comme nous respecter, c'est la pépé carapir Bakouba, non en quatre, mais l'élève aux autres. Sur ma pique, Kéla, yon, autre quoi, yon, Kéla, ma pio 5000 dollars. Au sein de mon autre verre, papa, bossé, le cambodiamant, et encore ça m'a été, le cambodiamant, les autres sociaux, le cambodiamant, tout ça, acheter, deux business. Toi, t'es qui diamant, 700 000 dollars. Moi, je prends 5 000 à pique, Kéla, 200 000 à pio, jamais. 700 000 dollars par rapport il y a un gentleman dans un grand dans un yaya mais par rapport à moi 500 dollars pour la vie non attention voilà, non carrière vieux c'est belé papa bosse vieux c'est comme dans un souk mais oui. Bien comme dans un souk quand nous avons vu en 2012 Bon, on a un gars. La tienne n'a pas été dans la photo.
Kobunda ezalate bakabola mbongo na kimia nyoso talangai mobiki simona nayo okoti singai na kop pungai na ebidi ya mama lamu malamu tango mususu bakoki kokosa bango yolobi mona langa mobiki sile kanzela wana pinga iyo na mimi bango na ndaku na pesi bango ya komela sikulu balingi balia oye kosala ete Libumu na bango itunda. Amen. Talo, yaya, tango ya kina mokilele kaki, yaya mikaba kipona bato, bazwa lobiko ya seko na seko, ngayi mubikisi. Nabonzi kwanga na ngayi na dendo, oyu nalinga kikuli ya kakapona mokolo ya lilo. Nabonzi angwe payabadi ya matifere, oyu tata, epesa bango vitamine, epesa bango lisusu, makasi ya koluka, bakara ya minene, yango. La bundeli na kumbo ya pia tata. Bon appétit na bino. Amen. Bon appétit na bino. Merci. Mon fils, vraiment, c'est vraiment pas Ngai na kulia tina nini. Na pesi bino bulia. Oyo ngai na kulia. Et kule kata o bino bi wazali kulia. Nous sommes en adiamon mouninka noa. Mon fils, c'est vraiment. Yobi kardozo mbanginda nani. Na diamant. Chumbara pe ngina na diamant. Didi kinoni diamant.
Ngoliango pinza na peti eh. Bo seli ngolo kula di merci ndenga sala kabalo pour écouter na poto banguna. Je merci mboka. Je merci mboka ni na José Poku. Je vais vous montrer. Comme ça, tu as un comptoir, il y a Mati Madiam. Il y a Kouyeba. Ce qui est un peu comme ça, il y a Mati Madiam. Il y a un peu comme ça. Il y a Mati Ferro, il y a un peu comme ça. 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 Il y a Ndenge tozali tosali kakirke ne tingana za raposa mapango misato na yolo mibale na ngaba na talaki pe matonge me kuna mo babali ikamboti atulingi na makampane sikoyo ndenge yana soki to teki ngo 700 dollars de repartition ko sale mangai par na ngai taki kwa dinesi na ko 500 la kisanga idi ama yango Bamine singa iboya! Au secours! Nakola qui sabino ma vie! Ce que vous allez congolais, vous singez le lien de moto! Yo! N'a pas si bino tinanini! Bino mon combo, n'a pas si bino tinanini! Gaï naïbi qui a bino vos alliés en diamant! Botikipe na pesa bino kwanga na ngana ndo mukona tala tala na zana posa bino ya to yo yo kutu na kokanguna lupu mobikisi yo mobikisi likambute soki dia mana bino ezati bubi misilanga mbongo na so bosonga na ndo na kai na shi na ngana pesa mobikisi yo kangai Yokanga, comme si on lobi qui osa posa kota na kopi na biso a diamant pour bien mes attaques. Tout bandeau solo la entre biso misal. Qu'est-ce que tu as le bumbashi? Yo, na comprendre déjà bizeti yo na. Yango moni na boloki bino boye. Monto ko kenditi. Na ko benge la bino baya ya. Boyi baya ya ko tuti ba beta kamabe. Ici final ba kaka bozami bina bile la. Na bile la. Bongo bo tikinga na pesa kwanga na ngaka ko na za kina ngupo na nini. Yo ndo yeba kisoko te kana di solo sa otuna. Tozana kai kilo ko na barua ba zongi na bango pena pouvoir. Ko konza mboka pa zongi si dia me zongi na ngo operationnel. Bo au cas où. Ngai wana na zana problème te. Na lobi na bino boye. Ngai tangu na zibino kuna. Tito tembola awa. Tito kote la bino na kati. Pour la ligne, pour le bâti, n'a pas été posé la bino na diamante. Ton monnaie kaka oye pota mousso kote a disola ma ronga gango to yakito. Si kote ango na pisi kwa ngana. Nga deja na kabela kwa ngana nga. Deja na pisa o dendo nga. Yo, nga deja na pisa o sikri nga omela. Yo, tala. Nazali kobele la bino. Nazali kobele la bino babo ma bino. Nakangi bakulu na nakangi batu bazoboma mboka oyo tala tala lukula nazali kaya bubuli akonga ngana dendo e bublaki nangai osakani nangai osakani nangai na lingina pungula jen nangana ebike na kolia kwanga na ngana dendo sana mutima yaya wana mutima yaya kwanga na mnene yulio ukosumba mwana desa ukosumba mwana desa yo na kubeta uku de tete na kubeta uku de tete na mino na yo yo kani sini na bloke bino nyosote
Beaucoup de foot à l'issue. Je suis en train de me faire un peu de temps.